Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Message nini balansaki na mboka ko? Hein? Donc bato basombi fufu nyonso. Toke totala mama. Eh, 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 nayebi mama moko na kwe kuna atekaka fufu. Totala ye. Eh? Ah. Nga nakokoka te, yo oyebi ke nga nakoka komela ti te. Nayebi eh? Na olia nini? Namoni nini farine moko nazongola moko fufu. Nini? Farine. Boni boye ko? Ah. Biso mona farine boni boye ko. Oyo oyo na makate to fufu. Ah. Mais ezaka pembe. Toke totala, toke totala. Eh. Siko nalobi eh. Fufu ntango okata yango ezalaka likwiti te. Ezalaka likwiti. Siko mikate mpe soki ozongo bule ezalaka. Boni boye ko cardozo, boni boye ko. Ah. Mikate nini wa? Mikate zo. Ezalaka proposition. Ezo mona mikate baleli baleli yango ata lelo. Ya mode nazoyinda bana tondo otamba ta yo moko. Déjà Tokei epa mama ya kwetu kozwa. Eh. Nazongi na nga pana nzala fufu soki. Nazongi na nga. Eh. Eh. Nakeluka nga moko zonga na. Hmm. Yo asasa ba jeune. Lelo nango sika eza. Mosusu soki olia fufu olataka la mama kaka opwani. Yango nde lesako mingi. Ndenge oyebi magicien. Basolo wana omona eza nini? Likabu elitisa. Tosa nde. Totala na fufu d'abord. Mais ozaka na mbongo ya fufu bongo likambo. Tatosa nayibelo moko. Nayibelo pa. Nayoka likopasi likopasi encadrement encadrement likora gauche nazwa monene te moke nga mpe nakolia te nga mpe nakolia ya mode wana nini na fufu toleka sho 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 eloko bawumelaka te tokeluka siko fufu eh. eloko bawumelaka te sho sho eh. olia nde te mpo nga na riske nga moko celui qui ne risque rien na rien oriske te okolia te na riske nga moko olia likayabu te biso tobongo toka liso ya pamba. Oyo mpenza mobali moko ya molelo. Mobali ya molelo. Moni sakana na bato sakana bango na si nayeba yo nini nayeba yo natimbela yo mobikisi eh. Ozoyoka ta soni te. Tala tala elateli. Nga na kotikala kondima Gugu Gaga. Oa mwana moto. Makambo ya mikolo. Tala. Oza mwana moto ya mokili. Nani mwana moto ya mokili? Ye. Ye mwana moto ya mokili. Ye aza nde mwana bino te. Soki olingi soki olingi okotisa tembe kende na boyi na boyi na fufu wana olia yango te na boyi okosi alokanga maboko nakataka fufu te ondeni kolinga te yo okolia te beta obeti na ngai gazon obeti nga na ngai gazon yo lia fufu wana bandima yo soki okolia fufu ekozala mokolo mosusu lelo okolia fufu te okosi nakolia trop bien yo okolia yango te okolia fufu wana te lelo okolia yango te soki okolia lelo okolia spaghetti to makemba okosi nakokufa okolia loso nakokufa lelo okolia fufu wana te nakolia okolia yango te loso makemba spaghetti nakolia te loso makemba spaghetti yango oyo okolia lelo lokuta nakolia fufu loba mokili oyo eza ya biso te ah, yo obeti na nga gazon obeti na nga gazon obeti na nga gazon ah. eh, mwana tata aya akenda kobongisela biso deja likolo mosusu aye te eh. mosusu aye te ngai nani eh? olingi oboyanga eh. kuku kaka okolia yango te okolia yango te yo okolia pukuwa okolia yango te yo zela okokoma kaka moto ya bafruit na mikolo ekoya ya bafruit nalia fruit fruit nde nini yango wana fruit omona yango balia yango deja fruit yo ozoboya fruit fruit nde loni soki olie fruit ekoki kobotisa libandi na osuki oyo complexe fruit nde fruit balia yango eza biso to mindele mindele moto alia fruit oboyi nga lelo eh, yo eh. fufu wana yo ozobetela nakolia fufu okolia yango te nakolia fufu okolia yango te nakolia fufu okolia yango okolia yango na mitu ya bato okolia yango na mitu ya bato te aboyi nga aboyi nga alobi ngai naza mwana tata te ate nayokaki bien te nani nani mwana tata te nani mwana tata te Ya tuke lobi fo tosomba mafuta huile na loso ozoba na papa to na mama te Vincent Nzeko na Liège na bako atindela nga mbongo 100 dollars ah, na bino apesa na pa mama to bakisaka loso ngai natunaki mbala osuma abenga Christian Bachi Christian Bachi oyo États-Unis ah. te jwa limero obenga Christian Bachi obengi Rife Boss baya basunga Caprice Tamela mo l'écrivain na banikete ntiki te bazwa mwa eloko moke bapesa biso yabengaki bango mama moto abosana fo bata etuke yo moko wana yo moko liyanda olobi na ngai kamata nazangi mbongo te ya mega bon nakobenga christian bahati yango nakobenga ye na mino nabengi na yo na mino mama na ngai moko prosper bokama atindelaki ngai cheri sandal atindeli ngai la rose mbolo atindeli ngai okamata ojui yango tala muma miso nyama hmm, mama mapa olekisi kofinga bato mingi oyo fufu ya mobali lola biso bana kofinga fufu ya nani ya ye moderote abaso ya makala koeza biso ya makala na bafufu na ye modelo akokufa na fufu eh. oyo ngai namonaka lokola yo ntango yo obotisaka nga modelo ngai namonaka yo liyanza yo modelo akoya kokupela biso na butu likolo ya fufu oyo ngai nazoloba ya solo liyanza azwi nani liyanza na mbali osombo esimba tata pambola bango apesa bino bana mpe ngai nayeli bino sango ya esengo te sango oyo esengeli na mobikisi na shima bilala bazala kaka ya kotelema ah. yango ebakiseli ye lisusu leki ya mbali osombo eh. ano esanjo aboti bana mapasa bana mapasa Pepele ya mbetoro Tembe na ngai okomela potopoto batia tembe na mobikisi bamela potopoto. Esengo okotika eza fufu bozongo wapi fufu ezalaki awa ngai moto na tina kati esengo mama leki na yo aboti mapasa esengo wapi bobengela ngai dati boyebisa ye nani tata mwasi aboti mapasa ne ne elaka moko awa neti likololo ya mode esengo oyo wapi esengo modelakatita mapasa baliosombo batya tembe na mobikisi bamela potopoto wana ezali lisese bokoni akuta spaghetti makemba. Excusez, pardon, kobima te, kobima nanu te, oganye. Nga na yo nayebisaki yo okolia yango na mitu ya bato ezalaki lisese. Nalobaki na yo fufu na yo okolia yango na mitu ya bato. Na miniti obetanga tikala manga. Mama, nalingi bino te, nalingi bino te, namona yo te, yo ozomona na ngai te, namona te. Oyo balokala na fufu. Benga leki na yo. Bazobenga ye modelo. Modelo likolo ya fufu, tala elongi lokola fufu yango nyama epele na yo. Tambola kuna. Zela nano mama aleka wana obengi nani? Mwana wa moko apesi kakadozo mosu mille esprit aboti kasi bana boti mapasa ndoi moko. Zela nano. Oh, me mobikisa ye alobi ke non, oboti mapasa, mama azwi fufu ya ya mode apanzi yango. Pasi nzeka, eh, pasi na nzeka. Wenze eza te, tokutani kaka sakomi moko ngai na ya mode to tozwa yango na bibwa kutu na wenze ya bibwa. Esali nini? Alobi nini? Bana baza malamu te. Nini lisusu? Nini lisusu? Yo mpe lobali lisusu te, yo pembe na yo nyama. Alobaka mona. Lobaka te yoyo. Oh. Kosanga bato te. Eh, Nzambe. Alobi nini yango Cardozo? Cardozo. Oyo liboma te. Ok, malamu na kati atikanga unité na yo. Abini bana baza. Bongo tola tina ya nini ya telefone na yo? Aboti na ye te, abisi minisa yango ya 6 mois oboti na Tuke ngai ngai namoni nake kolala na matanga. Papa, boti na ye te, mobikisa kosa boti na ye te. Tala makambo mobikisi aloko oyo asali biso, aboti na ye te, aza na 7 mois, akobota nsima. Oyi problème eza nini? Ya mode badiskute na mobikisi na coin. Wapi? Nde mobikisi tanto noluka fufu, nde mobikisi abaki na kolakisa kolia fufu wana te, nde aye kokosa bino bozwi fufu moninga mona bopandi. Ah, fufu. Ngai moto baleki ya mama nga. Moto alokaka ngai te papa. Maîtrise. Likolo ya fufu okomisi eloko lokola nkoba mobali auti feti na lema. Fufu emwana Boni boye. ye loso bulai te. Mayo ezalaki ya fufu, mayo ezalaki ya fufu oyo bosali ngai etikali elembo na motema, nakobosana te. Ya mode. Yaya. Sikoyo mai yango tosali nde. Omoni ko tala, omoni yo songi songi mwana mwasi, tala matama, tala Tala. elongi epukani lokola mokinza nyoka. Nameleka loso bulai ya mode. Kelo melisa ye mai, melisa ye Abana mai. nano bololonzi, abana nano. Nasopela yo yango, tala matama. Mobikisa motema mabe. Lokola lokola kongo ya Mobikisa biloko motema papa, ebukani. mobikisa sali arti mo ezala. Mobikisa sali mabe ata bayina. Obomina mwana ya kotala ozomona te. Sikoyo likolo ya fufu ngai nabomi ye tuke. Bomi ye te. Ngai nabomi ye. Okokanga nini? Ese mama oboma ya mode. Kafa na bongo bien. Ese ya mama oboma ya mode. Ya mode mai yango sikoyo nasala ndeni? Chama ya loso. Chama ya loso. Waka. Ale loso. Balobelaki yali ya tonga na kwanga. Losombo batia tembe na mobikisi bamela potopoto oh. wana ezali lisese bokonia kuta spaghetti makemba. Excusez, pardon, kobima te, kobima te. Kobima nanu te. Yo. Ah, nazatanga yango te. Mpe na nga naza oh, mais na olimo na mokili nazala nga vaccin moi je malade ante leblo nakoya monene donc moto moto apesa ba Action! Papa, yaka kosala. Aza mobali. Yaka kosala eloko ya kosala. Nachola. Nazwa vaccin te. Voilà. Ozwa te, ozwa te. Awa memi molale na ngai. Ngai moto napoti bino. Yo. Ozwa vaccin te. Oza lokola koma. Ozwa te. Eloko basi basalasala deja nyamelu mama na yo. Yaya, bozoka nani? Mofulu pa nkoko. Ah, yo. Soki bapesa okindoki. Yo. Soki bapesa okindoki. Yo. Nabi eh. Bozoka nani? Bonjour yaya. Bonjour, merci. Bonjour yaya. Bonjour, merci. Papa, bonjour. Bonjour papa. Mais ozo opesaki bonjour te. Action. Bonjour yaya. Mais non, non, bien maman, opesaki bonjour te tango oyaki awa. Te maman, ozali concentré. Mais obiso te ozo opesaki. Bonjour papa. Ah, ah, yo. Toluka nani? Bonjour yaya. Bonjour, merci. Boza na maboma bino mibale, mama suba na bino. Oyoki? C'est bon. Yeswe, yaya, Yeswe. Oh Yeswe, yaya nanga moko. Azali leki ya yaya. Non, nalobi te boyemba. Oh Yeswe, yaya. Ozoderange mosala de. Simbaki ye mpo na ngai yo yo bato baki ye likongango soto kotu bayembeli ngo Obama yo ebonga. Likolia na tengo okita mabele nsima mabele ngoya Oh, nsima mabele ngoya okita na se nsima mabele. Etuka mama oyo oya ngoya nasimbaka lisasamba ngoya wo eh, amba lisasamba likinya ngoya wo lisasamba likinya. Bekaji baboyi ngai. Eza likambo bekaji te. Baboyi ngai. Bekaji baboyi. Ngai. Bekaji babi na ngai te yo sokoli. Oyo akoli nani? Yo. Ngai. Bakozwaka ngenge nde ya bana mike. Ya bana mike. Ngai ya ya kokema. Yo kosimba te. Merci. Tokomonana. Zonga pardon yaya. S'il vous plaît. Bato biso tolandaka ye. Il faut ezala eloko biso tolanda ye. Yo telema na olekisanga te na pamba okei atali boye azwi makolo na yo. Abi alobi foloka bomaka nga boye. Azwi makolo apakoli. Bayebolinga mosolo ozwa ata nyonso, bayebolinga lokumu bodondwa, bayebolinga masano botika te, ngai nalingi Yesu e. Ngai alinganga ntango moto alinganga te, ntango bato basangana mpo nga nabeba ye, akita tia mondelu mpo mpoka na bango. Ekoma te epa na ngai ye. Aloba boye, ngai nazali nkoni oyo abenda na moto. Maloba mpe mikano ya bato epa na ngai mpamba ye. Bolingo na ye fololo alona na motema, ekolaka na mvula ya bolamu na ye. Ngai alingaka nga kaka boye, Yesu, na badefo na